kukanda lya banlongo mozola kwa se mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye mphangi mwana mwana wa masemeto tulombele kwa mphangi eto watutelamana beto mphangisa kumulibundu takuvana kya mbote faki. Bika twakubike nomoko twavana mpangi yetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela mpangi yetu lendele kwa kuvwana mozola kwa se ye mwana ye tata mwana velela twena mpe kintwadi ye ngudi zeto bamama bawu bakalanga bimpofila bieto kwa masemeto tulombele kwa ngudi zeto lotutela mana beto bana bino tolovana kya mbote faki. Bika twakubike nomoko twavana ngudi zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bamama lulendele kunovwana mozola kwa se ye mwana ye tata mwana velela tulweki vakikada kya nsuka inthangu tutelemesanga tata nzambi tata nzambi wayizivwanda yebeto bana babantu baminsumuki kuntsia nthangu tsilulusa mfumo wetu Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi impheve ya nlongo yakelika ilemba ninzatambula kadika kanzeyi fikambikambi kwani fyo fikunda yandi kintwadi sibamvisa yesibanzaya dihambu disilungana na mubeto kubakongo bangu mumongo wa mbanza mbola nkamba dipikuluvo Yerusalemi diampa tata Simoni Kimbangu tuka le 12 septembre 1887 wakulumuka yewena yetu kintwadi na telumbuke unu tata Simoni Kimbangu Vweni yeto mu Yeluselemi, kanokeneni tuko yekakayoyele mpeko. Bukakalila ibukena ibukaratatamana kala kali yali inzala. Eluvuvamu lutwe titomba munza yali ukutuvana lokawa nkakako. Tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana beto bana twakuvala kyambote. Faki. Je te dis. Bika twakubike moko twavana mbote ya luzitu kwa tata Nzambi muzola kwa seye mwale tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovwana sedieto wa Nzambi totata mwanda velela beto bana bakutukulombela bakafulu Watusikidikisa. Tusamba. Ensambu za mfumo wetu Yesu Kristo, yizura kwa Nzambi wa sibitu, yiuntwa lya mwana velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwana mwana velela. Amen. Tokoloba mingi te mpona heure tokomi na 17 heures na bamontre mosusu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Lelo ezali mbotama, ezali fiere mpo na biso. Koya na ye mbala liboso kuna na Bayuda, toyebi malamu ke Adam et Eve babebisaki, basalaki lisumu. Nzambe alobi na kopesa bino etumbu. Etumbu napesi bino, bokobela, bokokufa. Yango no eyebani na mokili mobimba. Tobelaka, tokufaka. Kasi koya ya Nkolo Yesu, ye alobi na biso ke namemeli bino lisekwa. Nkolo Yesu amemelaki biso lisekwa. Lazare akufaka, alamusaka ye. Sango etamboli na mokili mobimba. Bayoka lisusu ke na Afrique moto abimi kuna aza kolamusa bato. Mboka nini na Congo? Congo na mboka nini? Nkamba. Tata Molimo Santu alamusaka mama Dina utaka na Ntumba. Bato bakamwe me bamundele. Likambo oyo ezalaka na biso ndenge nini ekomi na moto mwindu? Alo sango nde etambwaki na mokili mobimba. Alors soki toza kolanda makambo nyonso wana, bino bato bosambelaka bozwaka nini? Esika nde totelemeli Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu bayaki mpo ete bakolanda milimo na biso. Tata Nzambe asali mokili de lundi à vendredi, biloko nyonso asalaki na maloba, kasi mokolo ya poso nde asalaki biso bato. Tala monene ya likabo. Biloko oyo asalaki na maloba, ata ekufi, molimo na ye balandaka ye te. Kasi yo moto te okufi, Nzambe aza ko recuperer molimo na yo. Likambo ya monene nde yango wana, biso bato tosambelaka, ata nakufi nayebi ke Nzambe azali kati na ngai, atikaka ngai te. Yo moko sosola oyeba. Nkolo Yesu alobaki yango pamba te. Gato oyo omoni nzoto na ngai, limonade oyo bomeli makila na ngai. Ata okufi, lisekwa ekozala na yo. Tozali bandimi, tozali ba croyants. Tina nde tokobatelaka likambo wana te. Nzambe atikaka motu te, Nkolo Yesu atikaka motu te. Moyo tobosana mbotama ya Nkolo Yesu ezali te. Moyo tobosana mpe mbotama ya Tata Molimo Santo ezali te. Depuis Nzambe asali mokili, alobi mbala mibale na Bayuda ti awa na Afrique mpa na biso loposo mwindu. Kasi ntembe mpe ezali na kambo ya Tata Nzambe. Tolingi kotosa te, toza kondima te, kasi ye apesi kaka mibeko. Avant olonga na makambo na ye, simba mibeko. Lelo oyo abotami kati na biso elakisi que to changer mbongwana fo ezala abotami kati na biso. Totika mabe, tosala malamu. Po ozala recuperer mokolo wana mbotama ya pamba te to changer totika mabe tosala malamu nde tokolonga barge l'heure ekeyi mais je te ki kolo yaka sengi nzembo wana mpo ete akota kati na biso bato. Bongisa motema na yo, sokola motema na yo, ozala propre. Mokolo wana obengami mwana ya Tata Nzambe. Soki okufi o nayebi yo te, ah, yebaka ke mokolo wana moyen okota ezali te. Soki Nzambe ayebi yo, okoti. Merci Jeteki. Ndenge touti koloba, tolandi mateyi wana nde makambo ekobikisa biso. Nzambe asali mokili de lundi à vendredi, asalaki biloko na maloba, mais samedi nde asali yo moto. Alobi mpe yo moto, pesa kombo ya biloko nyonso nasali, na ba mayi, na mabele, biloko nyonso biso bato nde topesaki kombo na ba nyama, na ba mbisi, na ba ndeke. Kasi yo moto, Nzambe aza na posa ya molimo na yo. Ta okufi na yo, Nzambe aposa molimo aza kolanda yango. Ya nyama kolanda te, me ya yo moto. Telema na esika wana oyeba ke Nzambe oloni nguba ya malamu ekobima, oloni nguba ya mabe eke libela. Oyo bazosala mabe bakokende libela, oyo bazosala malamu bakolamuka. Nkolo Yesu alobaki, alamusaki Lazare. Tata Kimbangu alamusaki Mama Dina. Yebaka, sosola, oyeba. Mpo tomelaka communion lelo mbotama, lobi lobi tokomela communion, elakisi te tokokisi mobeko. Kokokisa mobeko ya Nkolo Yesu nde moke tozalaki nango, toye mpo na kotonga Yelusalemi. Bankole Memorial, tobosana te, biso nde tokosalela yango makasi. Bankole, totelema na likambo wana, ti na Brazzaville, na Angola, Kinshasa, na Europe, totelema na likambo wana. Tozoloba mpe Kinshasa bibubu etongama, tobongisa temple, tobongisa ecole, dispensaire na Kinshasa bibubu mpe bisika nyonso ba proclame basala misala esalama. Totelema na makambo wana na Kinkala, tobosana te. Biso mpe na Kinshasa yango toza kolanda mpe kosalela, tobosana te. Sikawa eseka toye mpo na nsinsani, soki tobimi libanda après honneur, totala mouvement ndenge oyo bokosala mpo na nsinsani. Moke tozalaki nango oyo tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokumikeno moko twatonda lusiku mosu tutambuli kwa Tata Nzambi muzona kwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela.